site nini oyo site nini ko Kongolegi ko fiba bonbon Grâce Misi la sexy Bato balobaki mingi pona glace Studio NC Bato bafingaki mingi pona glace la sexy Sans kitoko Mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Héritier Scramé ya komone la sexy Viens à César Magic Mama ya kotale la sexy Chérie ya kotale la sexy Batougou ya kotale la sexy Martin Kapika Tracy Pro, la même magique la famille Misi, nos cibles. Que nous suivez de partout sur www.congo Elengi, votre site préféré, comme je l'ai dit souvent. Devant vous, c'est toujours Glody Diasuka qui a toujours le plaisir de vous présenter cette mission qui est nommée Découvrons ensemble avec Glody Diasuka, votre humble servante. Vraiment, merci, attention au Pesakabiso de partout où vous êtes. Découverte à l'élo, je suis déjà sur terrain. Comme vous l'avez remarqué, donc aujourd'hui nous allons découvrir comment je dois l'appeler. Voilà, nous sommes dans la commune d'Enjili, au quartier 7 précisément. Ici nous sommes, comment dirais-je, dans le siège. Il y a des personnes vivant avec un handicap. Au siège, je ne sais pas trop découvrir comment est-ce qu'elle va se retrouver à Awa, comment est-ce qu'elle va vivre à. Donc ensemble avec Glody Diasuka, nous allons découvrir. Merci à toi Gracie Mbizi, la chanceuse, la sexy. Merci à toi Montréal, Tracy Pro, la même magique. Merci à toi Babi Pose, moi la maëlle, Babi a image vous sentirez, moi la maëlle Pose. Vraiment merci. Je tiens aussi à remercier la première dame de Lausanne. Merci beaucoup maman Henri Louawa, pardon, maman Henri Djandi Louawa. Elle n'en fait pas comme les autres. Moté m'a pas gobelisha depuis Lausanne, la première dame de Lausanne. Merci à toi. Merci à Prophète Gikanga. Merci à mon vieux Matou Idole. À toi aussi mon papa chéri. Des gros bisous là où tu es. Vraiment rapidement nous allons faire notre découverte. Voilà, nous sommes déjà, comme vous l'avez remarqué, au monito za déjà balobi et ngala mignon la découverte nulle part ailleurs. Toujours nous découvrons ensemble avec Glody Diasuka. Je suis avec le vieux papa. Bonjour. Vous allez bien? Ça bien. Vraiment, je veux parler avec qui? Binonion Soboroloba, Tondenini. Vous? C'est vous? Merci, comprenez. Je suis, comme j'avais dit avant, dans un siège. Je ne sais pas, au siège habitat. Voilà. Siège habitat, place, personne vivant avec un handicap. Vanda, siège na bango, bomo na banda, na bango. Maintenant, on aura le temps de s'entretenir avec eux. Mais à ma grande surprise, je vous signale déjà Koko mananga a na wakaka ba drumi tout netina bina menabi ona nani fali héritier zo répéta wa susu nyoka longo tondeni mais wana sima mais na sineli bino ke non basapi makasi côté mindule vraiment papa mbote lisusu mbote mama kombo nani bandeko tu bazolando de partout bon kombo nanga Jean Boussa président ya orchestre Andi musique orchestre ba personnes vivant avec handicap dans le centre Sena Profit Njili donc masolonde vraiment yandoule eza awa ouais voilà masolo ndoule awa ce que toi na siège na bino ko se biso papa nanga bo se retrouver awa ndenge nini et puis yo étant que le président awa comment na nini bon awa na koma depuis 1998 il est 4 avril de date auto koma ki comme tozalaki ba sinistré président atiaki bisawa en attendant pas lukela biso ba place à kovanda bon nde nzambe alongola ki na mokili pour vivre papa lango lobi ka mot très important koko manabino ezaki par rapport ya président
président Nabiso Laurent Désiré Kabila Watika Biso, notre héros national. Si quoi depuis Kenda, besoin relève depuis 98 pour se retrouver le long en 2016, ça fait déjà combien des années si je ne me trompe pas? Ça fait au moins 16 ans, 17 ans. Voilà, 16 à 17 ans. Relève les alates, balongola bino ate, ou bien bino moko sepela keno, opena to kangi awa. Te biso sepela awa, te vraiment to sepela nde to longwa. Pour moni ba image ndenge kendaka na mokili mobimba boye ekitisaka vraiment poids ya mboka na biso quoi. En tout cas pour ngai esala nga pasi mingi na motema pour bato ya mitema malamu baza na mboka oyo o bagolo baga mais toyebi te po ezalaka nzambe mosu pe na sima émission oyo pe ekosala mpenza ke pe tutami balobi te vraiment bato oyo bakembi mingi foto longola bango bakoma pe na 7 ans déjà. Papa nangai liloba na ngambu na yo balobi yo pe na moni que non oza pena base awa oza na bana moi si au vivre ndenge nini tu as ta famille ici? Oui, merci maman. Bon, on a répondre boye biso penza bancien na kati esika oyo po to uta veme to longwe veme to komi na Kingabwa to zui inondation ti na ndenge to koma a selon ndenge ya ko vivre bon tala kaka eza façon ya mboka na biso po souffrance ezaka po na biso te mais yo moko ndenge ozomona tala kaka ata nyama avivaka boye te biso toza personne vivant avec handicap voilà. Baba homme valide comme pe lobby pe ba na kati na mboka ou bien na ba société donc il faut bazora biso lokola pour na moyen de vivre to débrouiller kaka en tant que bat comme na musique ne nazala na grand musicien za grand leader na biso ye muto na mo preso na biso oyo asalaka po biso bana ndi musique atozala na tsaka deuxième belou et mon pe na kotara na déclare mais maman au moins ndenge okomia kozwango lisekite ezande andi musika na minute oyo donc soki bango oyo bayebike bazaka na nécessaire ya eloko oyo ya ba personne vivant avec handicap oyo tanga mindule lisekizate to simba alisango pe to buku takayango otie pe nzungu na moto otokisi vraiment ça continue quand on va quitter ça pour mon siège papa nanga vandi malili boloko sepeli na biso tin boni bien maman kombo nani comment on Ntimba Pierre papa Ntimba et ce sont nos conditions de vie na bino awa na milieu oyo na habité bakabola bato bazana ndaku na bango to bo vivre ndeni ndenge omonike ndambo to tchebe toko mutu na mutazana porte na o azo vivre mais conditions tozo vivre na to sepela kanango te pona nini tozana gouvernement munene na kata mboko oyo kokiko aider personne vivant avec handicap mais yo moko tala na likolo ndenge ezali soki mbula ezobeta donc to lala kapongite mwana na po boko kaka ata mwa pongi longwa moni ya mwana tozo senga na bango moko bakonzi ya mboka batalela biso na espace oyo soki mawa izakati na bango baya kolongola biso na esika oyo na ndenge Défunt Kabila lobaka ke na tie bino provisoire mais na ya kolongola akei na ye totika biso na soutien moko bien te ya wana ozomona to oyo vie oyo ozomona soki tosengi te na bato moyen pe to lia bieto la tsa bino baza ba valide papa ngoza combien na bana oza na bana combien naza na bana misato bango misato wana mibale bazotanga na faveur ya Nzambe sans Nzambe sans koluka na ndenge ya kosenga na maboko ya batu moyen to bokola bango ezate alors tozosala pe muziki nde mutu ezo aider biso mwa moke tokoki koluka tobeti mwa eloko moko boele msusu kamwa mbongo moke monani leader na biso pazalaka ni maboko makasi ta kabili biso ndambu yango tozo vivre na bana tozo futela bana classe mais toza na kati ya orchestre Andi Muzika awa na kati ya Congo eloko toza nango kaka ke Andi Muzika o nyonso ayokaka likambo Andi Muzika atia biso maboko biso pe to mata po bano pe bazala na bonne santé. Merci beaucoup Papa Ntimba. Comprenez, je suis émotionnée donc je sais pas. Papa Boni. Malam. Yo kombonan. Kombo la Mamale. Mamale. Donc musicien Andi Muzika. Mamale oza jouer.
nabeta bajoueur te makambo ya musique nabetaka mpe bale bato handicapé bato handicapé mpo nayebi touche bale mamale souci ou bien nakobenga ngo nini souci na yo ou bien likanisino ezaka nini mpona bino bahandicapé. Merci na parole. Souci na ngai ezalaka gouvernement. Bon, souci na ngai ezalaka gouvernement atikala konexaka biso. Konexo tozovivre nango dans le roi bato moko bandoni basabota bango bazolengela ye donc balongola kokabola wana bakokabola donc bazolinga bata makolo bazonexige biso handicapé toza bato lokola bato nyonso mpona te bazwa biso na valeur na kata pays na biso moko bon yango wana orchestre yo yembaka te nga nde nazali grand danseur leader orchestre. Merci beaucoup maman. Merci. Voilà, ça continue toujours. Découvrons ensemble avec Glody Diasouka. Nous découverte yo comprendre ça vraiment pas sinamité ma invité batamité mama lamu bozala ba aide mais ce que gouvernement sungité kasimo ba 100 francs na bino moi ba 50 na bino pour la bande ko sala bien pour la hôtel la gouvernement on sait jamais jusqu'à kaba au sala mais bande ko vraiment na ba image ko toucher que non na place on a morning na celle là-bas on ka toi tira bien moi likamolo ko sala nzambe pas opambola yo papa na ngaboni malamu mama na ngai kombo na ngai Atonga André papa André qui bande ko ba lobby vraiment ce ko yo pena point de vue na ezani point de vue na ngai na lelaka papa le père Kabila na lelaka makasi soki azalaka ti lelo mbenga na sana vieux yo te mais lelo ndenge to kuti biso na bande ko vieux mais to sana ngote mais kotala ke gouvernement na biso ezo bandonner biso to ebite soki bango ba respirer kande ni so pe biso to respirer kande ni to ebite so kande biso tout zaika ke gal ndenge nzamba sali biso bon tala souffrance yo moni biso nde to fanda banda kama toko bato ko vivre boy bana to sobota bango mais to zana makokite ata charge ya bana bango ko zela ngo biso te ba hospital to sengi to balongola biso na place toujours senga na yo gouvernement longola biso na place yo tia biso pe na place ya bien to cadre ba na biso pe bazala bien na basi na biso ndenge to vandi boye bala ba kamiso le kabana mobulu ba moto banini ils a respecté modalité wat ba sengi biso batia biso wapi en tout cas maman na ngai vraiment na se permis ndenge boye ko rendre biso service oyo. En tout cas, tu peux subir nos merci. Merci beaucoup, Maboko Polandeko. Vraiment, ça continue. Président, si on a zone non angambu na yo président. Président, est-ce que vous ça peut déjà appel na gouvernement pour ngana lelo na era lelo non na habité ba TFP comme belé ba TFA qui ça est-ce que si vous comment pe kokoko papa André Kimbuta ba to nani sikoyo kokoma eza na wana problème était et là ezalaka pasi soki papa yebite ke nazalaka na mwana moko na bandundu mais soki papa yebike na bota mwana moko azalaka na bandundu be mama yebike na bota mwana moko na tika na bandundu akozala toujours ata ali azola muka moko moso raisonner te moi 10 francs yo il faut na tinda pona mwana wana azala na bandundu sona lobi ndengwana bino mo boyebi moi to tanga ba kombo ezate to lobika ke no oyo yebi yango yebi oyo ko sala nengo sala pona ba wana biso pe to senga pe n'epoque na biso pe o sala lisusu pona biso moi to lo baba kombo ezate mettre la démocratie gouvernement na biso yebani elle ka bomba te c'est ça yebani bon surtout maman livre bi pa ozali yo ebika po bomba mabe o monike mosusu pe sala bien te soto bomba ebele yo moko yebia wa na centre Angile koto bimisaki mama Rose azanga maboko koto bimisaki pauvre mama Mundele côté bazwa ba logement ya kitoko ba ndako ya kitoko oyo ba ministre ba ko vanda lelo olongola bandicapé mibale bazakuna en tout cas sala biso bien
tolingi sikoyo turo pe biso pe to se retrouver po tala kaka so tolobi mibale na zo likolo azo mais eza échec. Vraiment merci président, vraiment to comme chuté. Na ligne koto savourer bino la bonne musique parce que bobeti tolo andi musique hein. Andi musique internationale. Voilà, la ligne ko bande ko tout va savourer ango. To kende vraiment na base na voilà. Voilà. OK, merci merci à toi la première dame de Lausanne. Maman Nari Jandi Louawa, elle n'en fait pas comme les autres. Je pensais directement à Andy Louawa à travers émission Oyo. Que Dieu te protège là où tu es. Vraiment ça continue. Tu l'as avant de connaître bazo bima. To bima na bango elongo. To bima. Voilà. Merci à toi Tracy Pro la même magique. Merci à toi Montréal. Grâce à Mbizi et Babi découverte au Luka qui yango. Vraiment Eza Roina. Merci à toi prophète Guy Kanga. Ça continue tout ça bango juste toyo kabango comment est-ce que comment est-ce que va se débrouiller à travers la musique. On se retrouve juste après. Comme j'avais dit avant que tu découvres Bango à travers la musique, comment est-ce que Baemba est-ce que réellement la musique a vraiment président, avec votre autorisation, on peut déjà commencer. Vous êtes prêts? On est prêts, nous sommes prêts. Voilà. Ok, savourez cette bonne musique. Hein? C'est pour le plaisir de papa Jean-Marie Diasouka, mon papa chéri depuis Paris. Merci à toi, prophète Guy Kanga, Bolanda, Bande Kolanga, papa Langai. À travers cette musique, comme ça, vous redécouvrez Bango vraiment. C'est parti.
pédaler. Voilà. Merci à vous tous que vous avez suivi de partout. C'est bon, bête à ma boko, batutu bazawa. Ah. Vraiment. N'habité dans un sengo moro depuis na bota dans un sengo boete. Vraiment. Comme on a personne qui fait un handicap, vous avez le temps de mais ah, bon, si vous avez mis malanga, n'habite qu'un zambe, on a touché mon thème, touché mon thème bandé, comme ça, on a de partout. Vraiment. Merci, tu comprends comment on a souka président, mais la composition à bandembo, n'habite pas ça là, n'engagez n'a pas d'instrument, awa, boluaka, ou bien, vous en avez déjà, ou bien vous avez un producteur, mon boye, il soit pas producteur, exact. Bon, nous avons un biso quoi, tous aboué, tous arabiso. Tozaka biso quand ndenge tozoloba ndenge na lobaki
faut kosala effort mpona kotombola bandeko na yo eza mpe il faut na volonté quoi pour komona boye bafleur mosusu ezokute ba $750 ba 800 mais osacrifie yango otia yango age na mutu nyonso tu alandaka surtout émission ya Ndi Musique Internationale orchestre eza produit vraiment na njili na quartier 7 numéro 2 bis en tout cas beau soutenir yango très fort parce que ezali orchestre ya bino surtout mingi bana Congo mobimba botia elikia na eloko oyo parce que biso mo toza na courage ya ko forcer yango to lembaka te talaka ba artiste bazali bazo supporter ba moko bisengo ba souffrance mais ba toujours bino pe boya bo contribuer talaka ndenge ba moninga soka sali yo po yeli suna mosusu tie o pe aye bijou. Merci beaucoup mais côté ba composition ba nzembo ko sala ndé composition elingi koloba nini awa il faut composer sur les artistes awa ngana linganga ba musicien te ngana lingaka ba artiste donc sur les artistes oye awa toko yamba yo soko oye osali pe loko na yo to yambi yo so oye kaka te ozela kaka koto yo président sala kaka po yo te esimba te awa opportunité na tout l'artiste créer eloko na yo to travailler ngo et ça la plaisir na Ndi Musique. Ah. Merci beaucoup, ça en est fini pour aujourd'hui. Merci beaucoup. Je dis un grand merci à Ponce et moi Maël derrière la caméra. Merci à toi, Tracy Mbelenga, Montréal, la même magique. Et pourquoi pas, Nayebi papa numéro surtout qu'on manquait. Tu n'as pas déjà affiché, on a déjà un numéro, on a un numéro beaucoup ça. Mais on a déjà affiché, on a payé à bango. Vraiment merci à toi, Grace Mbizi, la sexy. Pesa kasi numéro avant na kabwana na bino. Bon, ceux qui bolingi ko benga vraiment Ndi Musique abino mo bozomo na affiché za wana to tchaki déjà Ndi Musique bozomo na banderole boko contacter biso na 085 433 79 27. En tout cas, wana contact na nga. Oh, c'était nini? Oh, c'était nini ko? Kongolegi ko fiba bonbon Grace Mbizi la sexy bato balobaki mingi pona Grace Studio NC bato bafingaki mingi pona Grace la sexy so kitoko mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eriches Krame ya komone la sexy Yena maseza magic mama ya kotale la sexy chérie ya kotale la sexy badugu ya kotale Martin Kapika Tracy Pro la même magique la famille Mbizi non